te pamba te tozwi gouvernement un peu na retard. Donc bomeka kocomprendre biso tobandi sika moto akonte kutu te o noel o nini donc batipesi bino classe gratuit donc bozozela soki nini noel ezala gratuit donc bodebrie ndenge boza wana chacun ayeba ke noel na yo mokolo kolamuka noel na yo yango wana olamuki te olamuki te tampi aza président kokosala nyonso te mbala moko asala gratuité bato mosusu nazokona koviesa tuli eza président félix na babula mpe bakoma gratuit ngabi nonnononono wana bozodepasse balini aza mutu akoti sika botika ye asala nano abandi na classe okosote non etusaki nga ona cheche ekoma gratuit na paka cumo viesa tuli yo moto amonaka président félix biso bana na yo ngabi meno Non, tozala sérieux quand même. Botika ye abandi sika, abandi na classe, toyebi idée na ye te lobi, mais bokoki kosenga te na makasi na tietie ekoma gratuit non. Wana ba mama bako travailler na perte. Likambo nga na boya, moto a travailler na perte. Voilà. Merci beaucoup. Si vous avez aimé, applaudissez pour vous. Merci.